bokechu poto eza ndakwa mama na yo te poto eza mboka na yo te bokechu mwana mboka yo uta mboka kuna ya kati yo kutata baini mongo bayebi yo te nani Jackie Ndala na bokechu premier bango ne bazo sala ke ba diaspora batomboka kuna leader abeta te apekisa ba musicien oyo bango bayebi ke baluka makambo na bango wana bawana kobeta wana mais falite fala sala bango loko ta batika biso fali pupa c'est tout mbata wa ida za kumata ba mundela mboka ya musika te bana Congo a tout bundela mboka wanza ba distraction ba combattre soit déjà ba combattre en tout cas boketu yo pe atozela kona kina maboko afongama wa question na fali kota politique parce que fali kota politique fali ka musicien to ntimita fali kota politique fali pupa keba na badongolo ya miso lokola babandi yo boye bakolukele mwa kikwiki mo be babeta yo père zalaka toujours yo bazongela ou pas eza obligatoire faut ba mise bazongela ko beta ba concert wana po yango ande vie na bango c'est ça bango baza na droit te que no ko intercaler ba musicien ba beta lisusu tete. Oui, bonjour Ndeko. Bonjour. Oui, ngai Ndeko Hassan Mboma Jilobe, oza micro ya RCT. Si je na biso ya lelo ezali bandeko oyo libanda baboyi ke fali abeta concert. Eteke biso bana mboka. Tolingi toyeba réaction na biso pe toza pour bandeko oyo balobi ke fali abeta concert te o tolingi ke fali abeta concert. Il fallait que sali que la musique na biso ba congolais évoluer. Merci de. Et comme on dit quand et comme il est Afrique mo madame ba chapé biso pe ka que na Congo musique pe zali eza nécessaire. Oui. Ce qui va payer c'est fallait mais les concert c'est que la musique na biso pe capitaliser. Oui. C'est bien bâti ka fallait mettre la musique. Comme moi je puisque donc là américain de ba les États-Unis on a depuis maintenant ne peut fallait que ça na Congo. Mais si vous bango bazobeta trop c'était balobi ke biso ba musicien na biso bazokota trop politique bazolia mbongo politique ba congolais bazonyokama yango moni ke bazotenir guerre na bango pona ba musicien congolais yango baboyaki ke musicien moko te congolais ko beta na poto sikoyo nde bazomona ke falu soka beti na poto donc c'est comme si bazofungola nzela po ba musicien po bana kobeta na poto yoko ko bakisane bon pona ngai ceux qui balobi que ba ministère ba komi kolia mbongo politique wana eza ba raison na bango moko boye bazo luka pona musique na biso carrière ici eza pona bongo ministère jamais akoki kokota na politique soit ceux qui ministère akoti na politique c'est que musique fati on net c'est fandé na zana na monde politique jamais akoki kota mutu na politique aussi mbati bango wala toujours ba casser carrière ya monsieur Fali si mbati wa Fali azali toujours artiste na biso ba congolais auto préféré papa na ngai so tobi tobeta lisolo ya bakombata na kati ya mboka Congo tomona bakombata liboso na eza biso baoyo po tozokende balimete tokota bapartout so tobina tonga longolelo bilambo tala bablessure etoni na kati ya korta oyo ocomprendre te kati lokola bafali pupa papa na ngai todi kaka fali pupa obeta kaka na poto yoka kombata moko boyo kutokenda no ko mais Jackie Ndala yoko manquer faire fali pour pate na ndenge pena ya bien na ndenge idéologie na ndenge reconnaissance bino ba congolais bo alaka bata benga bokenda mwa poto bosa mwa pika ba kombata te bo amiyibi susi na bino ya la gouvernement benda bino na ndenge moko ya likunzulu et sololo bino mwanda mbachwaka wana boyoki bien na Jackie Ndala yo lelati fali pour pasala ngai fali pour balola selingo obetele ngratitude bokechi yo kima Congo bokechi yo ata ndenge ni na ndenga solo tikalaka noko ya Congo te yo kima Congo wana congolais te uko lingo sala ba musicien ya Congo lingo sala bango ko yo kwa ba pekisa o Congo ko lingo pekisa bango poto esimba te poto eza yo te bino boke poto kokinde bino boke poto te te yo za mwana poto te oke poto po sala sandi na Congo okimi oke seje na poto yo za mwana poto te otikela bakolo poto ba destiny mi boko destiny kola bakolo poto te bino poto eza bino te Jackie Ndala ngana boyo banda lelo ti lobi
ngai na boyi yo nga pa ni musete na boyi yo banda lelo ti lobi oze lo côté libosa Fally Ipupa asala makambo na ye po ACG na famille na ye atangisa bana ne université atangisa bana na ye lesa ba famille na ye asala sa ba makambo na ye asala ke lobi komba Fally Ipupa etanga mapela ba Congo de ba Michael Jackson batangama omona ke bino bolingi Congo te ba combattant boke ba biso to ko s'en charger na bino le quoi to kemba boye to ko s'en charger papa so ngolo ngola miko fozi anona beta bango na eboso na nubayoka na nusomo na nako to ana kanda na bino Oui, maman, et là, on me soucie aux opérations de combattre parce que le but qu'il fallait un petit concert et ça que va fungoli nzela pour les musiciens ne sont pas bêta. Mais tant que bango basili que là les musiciens congolais parce que bakota trop politique. Mais il faut que tout nana bango ba musiciens nana. Tout nana bango na ba combattre na ba musiciens bango ba welelani. Musicien mutambongo musicien mutamantolo. Musicien ko yepa na nganga solo na ngambongo na nga ayembi na yenga yo sko polémique o créer yani. Yo so za kanki na mutu na yo so mutu na yembeli mutu na faut o créer ngo kanki. Bo fo ba boyebo solola te mutu wana yembela ye po ya pesa bango mbongo bango basani bayembela na pamba te miseza mutu mbongo ndeti yo Jackie Ndalo ko iya pa Fally Ipupa sololeli yo kuto solola no pesa no mbongo te abwaka na yo fele poza eloko te oyebo Fally Ipupa yembi ne yo asali yo Jackie Ndalo bayebi yo epe ndenge moko pe na bata politique ayi na mwanda muna ye Fally Ipupa yembi ye sikolo ni ko kwele bino ba débat inutile poko ya bango ba ko beta na poto soit disant ba combattant ya fuati ba combattant ya fuati et là on se base sur Fally Ipupa côté politique est-ce que c'est solo le côté te Fally Ipupa aza ngala Fally Ipupa aza mutasala makambo na nenga kati minita bomba ngo jamais Fally Ipupa so akoti politique biso ba auto koyeba ke mutu na biso ana kata politique na minute Fally Ipupa makambo politique bolongola ye bo china makambo ya musique bo china makambo loketo bo china makambo aspe esile. OK, merci beaucoup maman pour le na sepeli mingi me Fally Ipupa keba na badongola miso lokola babandi yo boye bakolukelo mwa kipiki mo be babeta yo père zalaka toujours yo Congo eza ebiso ba combattant ba ennemi ya Congo combattant aza ennemi ya Congo soko landeli combattant no do pasola ngo de pasola ngo ne ba pasola makambo comprendre que combattant aza ennemi ya Congo. Merci mingi na bino bana Congo pour comprendre que Fally Ipupa aza meilleur musicien ya monde. Bokechu poto eza ndakwa mama na yo te poto eza mboka na yo te bokechu mwana mboka yo uta mboka kuna ya kati yo kutata baini mongo bayebi yote batabumba bayebi yote poto na yo yeba na kapete soko ya mongo api bonga imongo ngaye nebi Fally Ipupa bongo yo bokechu na yebi yo. OK, merci beaucoup maman. Asepeli mingi merci beaucoup les journalistes nengo sala boye Fally Ipupa toleli yango mandant toleli yango fort bana mwamba bada sima ya Fally Ipupa. Bon pona ngai ba combattant bazo sala mabe pone mabe par rapport à nini mboka na biso bango nyonso musique eza musique politique eza politique soki bango baza makambo bango na politique il fallait pas bakota makambo ya ba musicien tebi banda kala kina banda ko beta ti mais baloba ke no soki ba musicien ba ko beta so changement ya pouvoir changement de salama bango so ba moni ke no eza mabe ko beta conseil ba ya awa pe na kisasa bango pe ba ko sala total soki bango pe ba ko sala malamu soki ndeti po bango nyonso tete la bango za bokechu premier ye bokechu wana azala ana kisasa sela biso nini akenda ne kuna na poto koma ko finga kaka bato aya ko songa awa aya ko sala musala ne baninga pe bazo sala misala batika Fally abeta concert biso nyonso totala ko sela concert wana photo lokuto landa yango to yoka yango ba mise congolais babeta na poto kala totala ko sela ko yoka bango ne babeta. OK, là monsieur zo pesa bango passe balobi que ceux qui va permettre Fally abeta concert zent bazo fungola nzela pour ba musiciens nyonso baba na ko beta concert na poto donc concert ya poto ezongela yango Monique bazo tenir rigueur que musique ekoki kozala te na ebito ko ko bakse suni na nyonso wana bango ba ko tenir rigueur te que no ba musicien bazongela ou pas eza obligatoire faut ba musicien bazongela ko beta ba concert wana po yango ande vie na bango c'est ça bango baza na droit te que no ko intercaler ba musicien ba beta lisusu tete bango ba combattant na bana baza ko na poto ana kisasa da batindela bisoni batindela biso eloko te lokwa bango ba bokola ba foyer na bango foyer musique ndi yango na musala na bango ba pesa bango. OK, faut na musique wana yango ba bokola ba famille na bango bango nyonso biso nyonso na mboka oyo tokoza ba politicien te mpona nga batika Fally abeta oyoka abeta na Zénith bazwi abeta mpo ani te Fally abeta na Zénith dans ba combattant ete ke ba politique te Fally aza artiste na biso congolais dans botika Fally abeta ça nous fera bien Fally abeta na Zénith quand même mpona nga eza kaka wana.
Ok, elo musupe ezopesa pasi bakombata bala biso batiki fali abeta parce que tant oyo lobi ke bawira babeta ke ezalaki tant oyo mboka ezalaki nano bien tant bande kopermettre bamusicien babeta na Paris na poto parceque na minute oyo bango baboyaki ke musicien congolais moko ataki kobeta na poto par rapport ya mboka e bazomona ke bacongolais bazosouffrir mais bino bamusicien bozocourir sous derrière politique tout yango balobi ke bamusicien nyonso ya congolais bakoma bapoliticien baza complice na politique yango nomoni ke bazotenir rigueur fallait akoki kobeta te yo koki koloba ni fallait akota politique po akota te qu'est-ce que tu as fait? Il fallait que tu aies politique, il fallait que tu aies politique, il fallait que tu aies musicien, il fallait que tu aies politique. Ça, quand tu as politique, il fallait que tu aies parti. Mais pour la peine marcher bien, il y a des politiciens, il y a bien fallu. Donc, pour la musique, il y a des combattants, il fallait mettre un concert, s'il vous plaît. Oui, il va y avoir Hassan Bomagilov, où les amis qui ok, merci beaucoup Ndeko Francis. Ndeko Francis, si j'ai un habitué à deux ans, tu limite à combattre les obos et les Fali avec ta concert à Poto. Et moi, tu as une réaction à Bilo Congolais, pour Abeta ou contre que Fali avec ta concert à Poto. En tout cas, il n'y a pas si mini, tu as compris. Ndeko na biso bavandi kuna bakombata wana tozo comprendre bango te ndeko na biso boketu peme jagindala balingi nini jagindala yo tango ozaki na kinya ozaki pour fali so komi kuna komo baluka mwa nini yo boketu peme vanda kuna abilinza biso mutabinza biso za fali pona nini boy en tout cas pena to sengi na bino pena pardon makasi botika la biso fali po fali mutasimbi kaponde ya Congo kapo Congo c'est fali Kapo Congo c'est fali, ba pays tout au Kenya ça fali. Eux na Congo fali. Pour nini boy? Chaginda lo lingini. So le plus nito solo na biso moko ba fanatique na ye. Na lela fali makasi. Na lela fali makasi si uto biso bana commune na Lemba. L'enquête aussi fali. Ok, mais est-ce que l'homme moussou bamba zo pesa raison na bamba mona que ça va permettre fali avec ta concert, les gens bazo fungola nzela pour na ba musicien nyonso ba na obeta. Na ebite est-ce que yo ko kolobani po bamba lingite ke ba musicien congolais bazonge na nzela na ba yo obeta concert na poto. Yango bazo tenir rigueur contre fali. Bon, ba soki bazo pekisa ba musicien misusu, ba pekisa ba musicien oh bamba ebike ba luka ba makamu na bango wana. Ba wana ko beta wana, mais fali te. Mais fallait ça la bonne logo. Fallait ça la bonne logo. Bati qui a besoin fallait pour pas, c'est tout. Eza musalo ya pona mundu za musana e kombata wa ikaza kombata ba mundela mboka na musikate ba na Congo a tout bundela mboka wanza ba distraction ba kombata soit diza ba kombata nga mona wanza ba distraction so ba nimboka ba ya awa na mboka Congo tout bundela mboka po biso to kimba ba na poto ba vivre bien nto sa musana e bien e futa e faut que na poto beta musique poto ba za na libota na famille na eza ba distraction ba kombata ba osala ba ya so ba za ba véritable congolais ya mboka onde so to kimba na Congo ba ya to défendre Congo ba défendre mboka na musika to za ba distraction ba tika na misema évoluer. Ok, et là on suit à passe le comme c'est surtout tout le monde a mis une ligne quand les ambitions mon congolais ba tous autres tiens vraiment poids qu'il fallait abeta to to zone ya tabu to so tutani ndeko bokecho zawana ndeko jakinda la zawana na ba ndeko mususu ko bazo sangana ke bandia fallait abeta te na ba ndeko ba congolais ko ko lobani ko ba koma ba diaspora ba koma ba opposant ko ko lobani ko na ba et on a dit ça sur année na oluba jakinda la soit disant na bokecho so ba bengi ya pese musala akusala na mbuka ba luka mbongo ba luka misa poto moi misuka za ba komata ba ninga ba ba yebi na nini to baza ku venir ba osala ba luka misa dans mutu na mutu afi na place na ye ba tika ba misa biso ba sa musique obeta poto ba nini lote bango baza na ba komata baza banani bango ba beta fali lo mo bato bango abokola fali ba tangisa bana ba tika bango ba beta wana ba vanti ba sa so aki komata na ya kutulu kitakutulu akini to ebosi ye jakinda la yo zanani yo no le la fallait même na poto le comme combattre faut que tu yo na ngakuna le kiyo ngakuna le kiyo ngana leader mabele mama amba do que tu za na le côté wana bosala ba avanti botika ba ya ba bosser ba luka mbongo batangisa ba bana comprendre on est dans l'ikuta. Mais est-ce que là monsieur bazo mona passe balobi ke ba musicien na biso ba kota trop politique. Est-ce que fallait pas ça na kata politique yango lelo bazo boya ya beta concert ou fal ou ndenge nini to yebana musicien kota ki politique te o bango ne tutu bana poto wana ba luka ma ça la politique ba luka mi politicien na bango ba bitu mususu mais batika na musicien
biso da musicien ndenge na baba na musicien abutika pétrole na zonga lisusu mpona batika kokosa makambo batika baya babosi batika fale abeta est-ce que lelo so fale abeti concert na poto eza te kezofunga ba musicien so baba bazongela poto benenge nini mais yango na makambo so fale abeti bango ne tutu babeti parce que yango nde bakombata bazopesa bazoboya kefale abeta bango ne banani bango ne bamindele bakolo mboka kutu bakolo pays baloba te bango bakongole bakokoma bakombanda bana mokolo nini batika makambo wana d'ailleurs santé ezodérange ngai nakana na kokota makambo te eloko wana aza fani ya Fally Ipupa ya makila 100% Fally Ipupa nabi nakotaka makambo te makambo wana biso lidera na biso toyebeno na makambo politiki te baartiste ebele bayembaki awa ntango basala bapropagande na bango Fally azalaki te na makambo wana antuka bapesa ye temps asala mosala ki osala na kota Boketu Jackie Ndala toyebi bango te ngai ayebi Boketu te baza bandolo mino ba congolais mais ayebaka ke ala ndenge na biso congolais mais atika biso toza posa moto eboma na baartiste na biso moni lelo ba nigérien bakoma oleka biso mpo nini biso tozonga nsima bamusicien ya biso basukaka na afrique europe bakende babeta te amérique bakende babeta te mpona badiaspora wana astuka toza na posa ya kimia toza na posa biloko wana te en plus nga message na ngai eza kaka na Boketu premier yo esika oza esika olanda ngai yebaka ke poto eza ndako ya mama na yo te poto eza ndako ya mama na yo te ezala Jackie Ndala botika lidera na biso abeta na kimia abeta ke ndo sala eloko ake osala po lobi ezala tour na lobi ezala tour ya bavoisin botika ya beta na kimia tolingi badésordre te toboyi na biso makambo wana mpona bakase lidera na biso abeta te ceci cela ok eloko mosusu bango bazomona mpasi balobi ke ndenge olobi ke lobi eza tour ya bavoisin parce que bango nde balingi teke bavoisin wana baya parce que so efali Ipupa abeti concert eza neti bafungoli nzela mpona bamusicien nyonso mais eza na bamusicien mosusu oyo bakombata bakanela balobaki yako ekokoma poto te me bakotalaki oyo atikaki Fally yango bango mpe baye nayebi te yokoki kolobani mpona nyonso wana mpona ngai nabolobaki makambo wana yango na oloba makambo wana biso tobandi babitumba wana banda 2011 na ndenge mabe te natikala omona leader na ngai amikota na makambo na bango te natikala omona leader na ngai amikota na makambo na bango te baluka ba oyo basalaki babuzoba wana oyo bakumisaka mutu na bango songolo pakala me batika bapesa nani Fally chance abeta po biso mpe toza na posa tomona leader na biso po ake abeta kala na poto toza na posa makasi ma tomona leader na biso azongeli baactivité ya poto eloko na koloba yango wana mais bayebisi biso ba DG wana nani Jackie Ndala na Boketu premier bango nde bazosala ke badiaspora batomboka kuna leader abeta te en tout cas Boketu yo pe awa tozela kona kina ya maboko afongama po yo oya kutu te na Jackie Ndala intellectuel lokola yo kokomikotisa na makambo buzoba wana donc tokoregrete makasi nde bozalaka na leader Fally otali ata nde bozalaka te okomikotisa na makambo buzoba wana bopesa ye chance abeta po biso toza na posa tomona leader na biso abeta concert wana eleka na kimia. Merci beaucoup fidèle internaute Nandé Bozaki branché à Kolanda Biso na 100% star avec votre servant Hassan Mboma Julov toujours sur notre chaîne Reçu TV donc Toyoki interview na biso tosali micro baladende to tambusi lelo na kati ya quartier Livulu na commune ya Lemba Toyoki penda via moko na moko pona artiste Fally Ipupa El Malabioche le pipe de king donc balobike maramango epesa melie to fungola mitema otika Fally Ipupa abeta concert na ye merci na minute ezaye talaka artiste Fally Ipupa asali makambo o esalamate amemi des jeunes talents au ba collecte na ye amemi bango na Paris na minute o Rubino za na poto na grâce ya Fally Ipupa Guess Maweta za na poto na grâce ya Fally Ipupa parce que mutu penda zo sala bien boy pourquoi tolinga to kangele mutema en tout cas désolé na biso batu tout auto tsali yakake Fally Ipupa abeta concert en tout cas botika Fally Ipupa abeta parce que toyoki envie ya ba congolais donc ba congolais biso moko to ndimi na biso ke Fally Ipupa abeta concert donc exacte que sona lobi boy o boy non donc tozo lobela nde pona musala ya mutu mutu osala makambo kitoko photo tika ye à continuer pour la makambonaye. Donc tout le monde au lobby en tout cas, merci beaucoup Nabino, je vous aime trop. Vous allez toujours brancher à Kolanda Reçu TV parce que na Reçu TV net au pays ça annonce ya solo, tozolo ba makambo so opena etalami par rapport on a pour mettre Nabino makambo ya malam pe bino beaucoup ta makambo ya malam. Un grand merci à tout le monde qui est en train de me suivre depuis Paris, depuis Londres, depuis Belgique, depuis Canada. Un grand merci à ma tante Anne-Marie Mboma depuis Canada, merci à vous. Et pourquoi pas tonton Armand Kayolo, le parrain de Steve et Diane. Un grand merci à vous depuis Canada. Un grand merci à mon ami
propre Patrick Sapio balobi ke 8e merveille moi na Paris ya solo pena babi makambo na pesi mbote belé na Patrick Pete bilamba na kati ya Paris pourquoi pas ya bienvenue dikosinga balobi ke vie ozana kin mais to mona na te grand merci à vous et grand merci à bana tout ya malolo na moni Joel na moni Gagwil na moni Nassim Mpai balobi ke moi c'est ya propre quoi moi ça lava ba mbote belé na ba mbote belé maman chérie maman emenge na je t'aime trop na pesi ba mbote belé na bino tout ba boza derrière nga o bo sala que pourquoi pas Naomi Mutangu moi ça pembe grand merci encore à Christian Malou le métier noir mon petit frère propre bino tout ba bolanda biso boza na kati ya Récit TV bozala toujours branché parce que il y a pas de déception donc makambo kitoko wapi tozo pesa makambo po tozo makambo talara ngai donc world restez toujours branché avec notre émission 100% Star on se voit la semaine prochaine.